Voilà, vous comptez parmi nous, c'est ça notre fierté. Amis internautes, bonjour, partout vous avez eu l'occasion, hein, de nous suivre sur EHP Média. Eh bien, nous sommes là encore pour le compte de votre émission Micro Libre. Alors aujourd'hui, hein, je suis venu m'entretenir avec Chaka Congo, donc l'initiateur de Asbel Artistes en danger. Et comme les artistes sont en danger maintenant, pour le cas de Werrason, pour le cas de beaucoup de personnes, alors il est le mieux placé pour vous donner de plus amples et précisions. Mais avant de le recevoir, je dis merci à Kevin Kanza, celui qui est derrière la caméra, et à notre maman, hein, maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants, et à notre boss Edo Amani Production. Je n'oublie pas aussi un pétrolier de Dallas, JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas, et à notre cordon Ekibumba. Je te salue partout où tu vas nous suivre. Eh bien, sans plus tarder, déjà je vais donner la parole à Chaka Congo. Papa Chaka Congo, bonjour. Eh, napesi JB Kamuluta en tout cas. Yaka ku, ku JB Kumaluta. JB Kumaluta yali bato yo babanda ko soutenir sans danger. Ye ko tatinda caméra quand même après ekufa eloko yango. Ezali monsieur, c'est un monsieur vraiment que oyo napesi mbote parce que bango nde bakomprenaka vision ya sans danger. Papa JB Kumaluta, hein? Kumaluta. Kuma JB Kumaluta, en tout cas, mbote, si vous allez, en tout cas, vraiment, ce sont des gens que moi, je considère vraiment que, bah, soir mingi, maman Espako Congo, hein, vraiment que association Tamba Malamu, hein, Amoli Mabasa, Amoli Mabasa, nayebi que lelo tokolo mbele parce que équipe Bumba tindi nga moi na tongo tongo awa, Sandra Bumba, Ale Bumba, bakoko ba niso Bumba, mais Brigitte Bitalani, yango longa premier bato vraiment que nayebi si Piso de Lausanne en tout cas papi Meibelanga, vraiment que sans danger vraiment merci parce que oyebaki te, mosu oyebi te, totofete tokofete 11 ans banda sans danger salami nakosi 60 ans d'âge, oui 60 ans d'âge en tout cas. Mira Kembi, Mira Kembi, Mira Kembi, Mira Esa, vraiment que mbote siko ozali, vraiment que mama nanga Bevi, mama na Shekina, en tout cas merci na bosalaka bino te que les grands cadres, ebi grands cadres Titina, Titina Al Capone, Titina Al Capone, Titina Al Capone. Non, non, ouais, vraiment, la Wenge, bo, kache la te, boni, ba Titina, ba di bato moko, suka lamuki, yaya, bonjour. Michonoka, Michonoka. Vraiment que 100% Nzambe, BBC Noka, vraiment que les autres, on est belé, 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 vraiment. Donc vous avez déjà compris qu'à la présentation, c'est bien moi, hein? Jemima Ibele, giga de la presse congolaise, gros bébé de la presse, la femme riche. Voilà, je suis là. Je raconte tout banana nous na rumeur o etamboli makasi na tongwa lelo bato bala mukana ba réseaux sociaux que Werrason Hugo de la Forêt a kufi on te ko luko vraiment parce que yo zala rappel na ba artiste nouvelle ko obima na 5 heures juste na 5 heures une minute yo so yebi donc o confirmer biso o démentir makambo soki eza ya solo beza ya lokuta. Ah, président d'homme la Lille, président d'homme la Lille, vraiment que Moutou Francine Ngembe Congo dialogue na PC Mbote Bazali, maman nanga Clotilde Naren, Sami Mokili, nayebi kozoko ya. Omoni likambo ya internet to maman vraiment qu'il y a nga na repensaka mingi HP, HP? EHP Media. EHP, EHP Media, vraiment que eti vraiment que ayaka la source. Lelo mosusu azoloba sa ba buzz na ba zoba, na ba aventure dernièrement bomi Kokodio, Kokodio est mort, dernièrement bomi Tchala mwana nini par manque d'information, mais ne biso ça plaisir, quel plaisir. Je crois que c'est Kali Katenda mais baby singa mutu atindi to ba to ba ngelo kon vérité, ah vérité. Parce que na tuni ba ta poste c'est Kali Katenda mutu poste ngo que soit déjà wera son akufi mais qu'on a baraté ce que ça plaisir ce mutu akufa pour la on a évité après lelo bazwa nini lelo tobongisa nani papa Wemba tobongisa baba King Semene tobongisa batabule après ça on a pesi papa Masamba Mbote hein tokanisa papi Masamba toka mesi pa ozali parce que ye baza dikanisi ya honoraka bande kusa kufa pona kokomwe mémoire bango wera son Ig de la forêt en tout cas Mikolo asimbi kisasa 7 jours de la semaine dans mu pepe yango makambo tu le barabe poza mu pepe hein? Eh ya simbi kini igwe moninga na remesaka mobali wana c'est un monsieur hein moninga na Soki bamonaka foto moko ya mission oka omoni foto olingaka mingi wana elamba bilamba alata wana yoshi ya mamoto moto apesanga asombelanga wera son so comprendre ngai naremesaka naremesa me mosusu mosusu omonaka wera alataka pembe wana Adolphe Dominguez so comprendre lobo ngai balatisanga deuxième mbwese en tout cas vraiment que nabosana bango te ngai makasi balatisaka yo en tout cas côté wana en tout cas vraiment quelques artistes bazalaka bakomi koyeba valeur na ngai so auti voyage ayelinga elamba mwa saba surtout diaspora kuna diaspora kutu kutu komeka te bariko makengo mbote sika ozali Jean Molai Jean Molai mais pas ozali vraiment enfin bato durant 11 ans biso bando comprendre parce que ma fille nazalaki combattre bato comprendre bato kaka bakendaka na angle ya mbongo mais bato bakufaka babelaka mpo oliaka na nsima na mais nayebi te ntango osala association asa en danger nalobaka likambo balakala ke ça n'existe kaka pa nini ba kaka na nini na Congo te asa en danger elimbisaka apesaka pa en direct ntango mosusu epesaka en direct ntango mosusu kuna appareil na ngai ezalaka soki oyokaka boye kaka oyaka na hôpital mbangu mbangu voilà vraiment limbisa biso awa na moto azobenga biso epineron epineron makese asali 4 na mama yemo oh te makambo donc azobenga nga sikoyo solution ezali te epineron makeso abetaki mbonda na choc star abetaki miso towela wela yo azobenga nga papa ndenge nde osundoli ngai moni tout ça c'est pas chez moi soki babengaka bongo bayebaka yo moto ayaka na mbongo be pour okenda kobeta bato baporte pour que mbongo ebima bayebi na bango bayebi na bango mais neti yali mauvaise foi parce que moni lelo tomeka koexplike bato neti papa mama vala transfert dernièrement ta mama koko de ebimaki mama vala transfert atinda quelque chose abi papa oyo aye napesi mpona transport na yo ndenge boye aleki mwana akambe komi nani mwana kamera komi nanga mwana nanga kamera no kibumba Kevin Kanza Kevin Kanza mais Kevin Kanza mosala poni yango kosutela ndako te hein Kevin Bumba nde Kevin Kanza Kanza mosala poni wana yango ako bana bakolia bakofuta ndako mpe akosunga mapango na mosala asali meme lelo to aide bato ya mission noka lelo UNICEF to Croix Rouge atindi exemple badon na Congo atindi exemple 100 carton ya, ya, ya Thomson to 100 sac ya loso ekende Goma nyonso ekoma na Goma te il faut alongola mbongo ya transport communication mais c'est ce que les gens oublient que vraiment que nayokela ma vraiment que vraiment vraiment limbisanga na émission na émission limbisanga moke papa nakobanga te na émission alors ozomona ke obenga beseka koka lisusu te pasi eleki non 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 pasi fana kende akuna sala ndenge nini kese ezalaka te ta ingra malembe champ oyo alaki mourant oyo na sunga oyo ngai ayiba ye 50 $, tala mwana poto ya 50 $. Te yango makambo mosusu babake na bolamu efutaka te, soki osali bolamu mingi moto akondima mpe azala te mpa Nzambe. Excellence Denis Kambayi moto apesaki mbongo wana aloba poto naloba vérité lelo il faut apesa ye mbongo moko boye je crois 300 $. Ntango nakei retard moni baye bapabaka mingi alongaki 100 $ abi à chaque oye retard ozwa 200 $ okepesa banga bi excellence ngai nayebi ndenge ba musicien bakondima te abi soki okomi benga ngai nake vraiment pa malembe champ nazwi appareil nabengi excellence malembe champ malembe champ remercie mbongo apesi yo na monta oyo napesa ye ozomona c'est un monde la diable après repose mais de toute façon mama mwana ngai ce sont des distractions basi bacomprendre yo yebi makambo ya mari misambo ndenge fait partie sa diable eza mena loba que non makambo ebele ebele ke olia bambongo tout ça désordre 11 ans yango oyo mama yo nayebi te soki oyoka sango ke non tiakoko batinde bakangi na parquet to nini non satan jamais osala publicité ya nzambe évangéliste patie koyitila pasteur Gilles Max Masi aza sasa wa mosusu tokendaki na évêque mokuna ntango tosali ba action atuni ah mais papa dans tout ça qu'est-ce que tu gagnes deyemo tosala suna excellent nana pasteur Gilles Max Masiya kotika biloko na ba vieillard na ba orphelin mais papa dans tout ça qu'est-ce que tu gagnes oui maman même nga moko même papa ba nani comment ça s'appelle nakomeyela ngai komeyela ngai ezali journaliste monene na manda chebwa mais abi comment tu réussis na biloko osalaka wana ebi nga meme na kamwaka eza bangolu mpo nzambe soki loboko makambo te kenda lokola elala pesi mbote bazali meme volokta mosu nga te ta mosu volokta azala makala. Balisa Tshombo, babenga nani oyo motu na ngai, Kisi Nzora, tuna bango, basaka de kunta, tuna bango, bayebi soki même basali, bayebi soki même Koffi Olomide akoyebisa yo que ce monsieur là ana eloko moko Nzambe apesa ye, ozomprendre. Mais retour nazali, babengo na français marginalisé, soit disant baliaka mbongo, mais mbongo bango oliaka yango, yo kuti nga awa nini, galère na galère. Mais de toute façon, mwana Nzambe alela alelaka te. Neti nayebisa yo mpo tobanda question mosusu, Werrason est en vie. Werrason aza kutu nzela, ntango mosusu ala occupé nango, benga direct. Vraiment que aza en vie, que wana mopepe ya 7 jours de la semaine. En tout cas, félicitations Ngia Makanda, mwa bana napeke respect makasi, alinga trop. Même fandi bo, ah, Tiaka Kongo yaka tolia, apanga respect. C'est un monsieur que moi je considère. Na tourné ba clip ebele, mampata ekoma ndete ndako na nga, bana ekoma bana na nga, en tout cas. So nafungwama te, pana nafungwama. Te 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 te, de la forêt, Ngiama Makanda, Ngiama aza mwana malamu, Ngiama mwana malamu. Soki nakumisi mutu a mwana malamu, ayidanga miso, likambo ezali, il faut namona ye, il me soutient. Voilà. Donc, vous comprendre que Papa Chaka Congo, artiste à danger, a démenti. Donc, Werrason, aza bel et bien vivant. De bout, on peut ba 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 information moi le kuta pour que vous ba section na basima et ba komba ba toza malamu te. Alors, Chaka Congo to lobela sikoyo likambo ya Papi Kakol. Papi Kakol euta koleka na awa, betaki mwasi na ye, madame na son épouse, Linda Mondele. Mais lelo boye bakomi koluka ye pour que bakanga ye. Na but ni parce que Adam mwasi na ya balaki ye légitimement, ata soki abeti ye na kati oyo, bangi bakangi. Pourquoi? Parce que ntoki koluka mpe oyo explique biso mama eza na ndenge nini. Kaka nani tendele na bino oyo babenga soki bouche autorisée, bouche autorisée mimonaka crédit ye akoma plein Nzambe akoma. Kaka mutu bouche autorisée. Toyebi ye, toyebi si tomoni ye déjà, on va essayer tolakise que biso eleki na force. Ce monsieur là, mosala na ye kopesa bafausse information mpo babase na bango. Mais Kakol, c'était quoi? Linda asalaka accident ya moto. Ntango asala accident ya moto, la bouche autorisée azwi bafoto wana, afaire croire bato que Kakol abeti Linda. Procureur général de la République amoni yango, abino, ce monsieur, c'est un bandit, on doit l'arrêter. Donc basala vraiment bakanga ye. Malchance azalaki, no chance, azalaki na poto, na États-Unis. Ntango azongi nde bato ya parquet, parce que mwana nga moni ke lelo soki efunda nga na okefinga na bato ya parquet, bamédecin, bato ya oyo esika bato ya mpasi bazalaka, bakofinga yo. Nde babenga biso Bakongo, tozokanga artiste moko boye. Nga bina no Kakol asali nini? Balakisi nga dossier, mais j'ai vu na kati ya dossier, namoni bafoto ya Linda. Nga non, soki dossier ya Linda eza faux dossier, o te te, eza solo. Nga mpo eza parquet na kotia tembe te. Kakol akomi, namoni Kakol akei na ndako, kilisi bakende na ndako, namona Linda kitoko la Linda, eloko moko te. Ngabi, oh, mi babetaki bi papa bouche autorisée, bouche autorisée. Ye azwaka makambo mabe, makambo malamu azwaka te. Alors maintenant, c'est quoi? Parce que ça déjà, ordre c'est epesami na procureur général de la République, faut akanga, bafo akanga même bakolimi nsima se bakangi déjà. Ta niveau akolo ayebani, bakanga ye na balabala, bakaka soni, azalaki humilie, aza bahumilie ye. Nde Nzambe oyo atravaka parti na ngai émission noka, vraiment que bozalaka fier, papi maibelanga, bozalaka fier vraiment kama sans danger. Nabengi bato ya parquet wana, ngai bon, je me porte garant, bobima libanda, tomeka kosolola. Ngabi Kakol, toluka esika moko tofanda. Kakol azobanga kaka vie, osanga pièce te. Ngabi Kakol, so bakangi yo, bakanga na ngai, tokende nzela moko. Ah, mama. Yo oza na babranchement likolo, obangaka te. Non, non, bakontinue, bayebi. Même Koffi Olomide, ntango azalaki na Makala, mbona etali na ba 7 heures moins quart, quart wana, nabenga ministre ya justice wana ketale, parce que jour wana prison ezalaki, bato bakokota te. Nabengi bato ya parquet, baya ye moko kiza, baye bato misato. Ah, ngabe namoni ngabe awa naluki kaka koyo makambo awa. Tokomi na Bandal, papa Osango, na papa Osango apesi mbote, bazali bapesi, balakisi ye nini, bilete oyo babe yango nini, nini, mokanda oyo elakisi qu'il faut bakanga ye. Non, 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 bes bes, non, non, eza ordre nini, faut baarrêter nini, faut bakanga ye. Babe yango komo babeza nini, mandat d'arrêt, voilà, mandat d'arrêt, mandat d'arrêt na ye. Mais c'est Kakol wana, mandat d'arrêt kutu, Kakol ame kosola téléphone, mais c'est Kakol coupe le téléphone, mais yaki somo. On dirait moto asalisi eloko nini vraiment. Pampa tofandi wana, baexpliquer, baexpliquer. Kakol alobi non, photo na bomoni ezali photo ya mwasi na ngai, asala accident na moto. Ah, moto pene evimbisa koto na liso ekangami. Non, moto akwea, asala accident moko grave. Bon, en tout cas, mpona bana poto, tosala makasi na kosenga Kakol permission. Tokende balinda asala émission, omona Linda ezali sera bien. Ozomona ke mbala moko likambo babi yango na français, c'est à l'amiable. Baremercier ngai, yabi ah, bato apake bisi bayesi Kakol, mwa mobali bolengelaka ye. Ce qu'il fait pour vous, en tout cas, en retour pour gagner quoi? Zéro. Mais en tout cas, chance la diaspora, bacombattant nde balingaka te vraiment batouche nga vraiment que merci na justice congolaise, que Kakol azali vraiment acquitté. Bamoni ke ezango lokuta. Vraiment que merci à la justice congolaise. Vraiment que ndenge nayebisaka yo, Roodepoort, Francis Roodepoort na Bachale na Roodepoort na Afrique du Sud, que artiste en danger, c'est le moment, parce que ntango nayebisaki yo ba Croix Rouge, mais c'est Henri Dina banda Croix Rouge, bafinga mundele, moyibi, escroc, mais leta Croix Rouge. Mais nga mpe souci ezalaka soki nakufi, artiste en danger tika na niveau ya voilà. Donc sikoyo tolongwe na biso na page wana, tocomprendre déjà que non, Kakol aza acquitté. Donc ezalaki na likambo, faleka basolola. Ntango basololi, bazwi mpe solution mo à l'amiable. Alors papa Chara Congo, Kokodio koya kokula na biso, asepesa biso, akomaki malade, bato nyonso bayebi. Siko évolution na ye eza ndenge nini kuna? Évolution ezaka toujours mabe, parce que bamoyen eza te, bamoyen eza te. Malade abelaki wana, ça demande beaucoup de moyens. Vraiment que na remesaka bato ya moni lelo balobaka na français, les artistes sont en train de scier l'arbre où ils sont assis. Balingi oloba mabe mingi mpo na ngai. Yango bato ebele mpe babi ah, ata topesaka kongo mbongo yango, ata asalaka so, bakondima yango ye te. Maintenant moni préjudice mosala na bandeko na biso. Ntango bato ebele na maloba mabe mingi balobaka mi mwasi ne dernièrement na ntango ebande malade na mwana na ye, baloba bêtise contre ngai, bamosusu bakoma découragé. Mais nayebisa bato ya poto, bato nyonso oyo balingaka sans danger, balingaka koko, bokote kosoutenir Kokodio. Kokodio par jour, mbeto wana 50 dollars, kolia bakiso esanga kolia. En tout cas, pour le moment, nazobundabunda koloba même prise en charge na niveau ministère, mais curieusement, nos autorités aiment seulement les obsèques. Kongo na kati yo kote wana ozobundabunda ndeni, parce que tomonaki sai sai azwaki ya koko, akende kointerner na hôpital, abaki ya bandi déjà banini, bakisi, makambo nyonso, abaki kosunga ya koko ntina suka. Sikoyo okoti makambo ndeni, tomonaki na ebande déjà. Nazwa Kokodioko, ngambo nabenga sai sai. Elaka Karine Mokonde azwi ya tie na ndako, bozalaka na ye. Ngambo nazwa Kokodioko na Njili, nayebi Karine Mokonzi. Apres nabengi sai sai. Bon, moni alobaki maladi Kokodioko abeli eza maladi ya court terme te, eza en long terme. Sai sai mpe ana problème na ye, eza comprendre oyo azalaki nango, azalaka nango, yango asungaka. Mais yenga te tosunda sai sai, parce que tokende tozonga na kosala tu namona mama Diko Dibambo, mokonzi ya RTNC. Nani Kokodio aza agent te RTNC, eza comprendre lozoko ya mokumba ya Kokodioko. Tosunda motu moko te, parce que ça demande beaucoup de moyens, même koya mwana mwana bato. Sai sai, je crois il a payé près de 850 dollars kaka mokoto okendaka wana. Mbongo alokotaka yango, ayibaka mbongo yango. Mais non, pour le moment neti sikoyo sai sai aza na poto na ntongo, ntango mosusu oye avant mwasi tobenga na mwana bana lobi alie te. Alors je comprends qu'il faut, ça demande bato bonne volonté, bolandaka bilobela wana te, parce que lelo soki ngai naza te, qui va faire ce que j'ai fait? Personne. Tous les associations monaka wana, so association opportuniste wana matanga, ah, Marie Mesama akufi, bayi mbongo oyale, bayi kolela o nani akufi, Wera nani, wera bato bandeko bandeko. Wera azali ne Wera akufi te, Wera aza ya igwe. Nani otabule ikese mene ya wana, bayaka mbangu mbangu, bayebi ke mbongo bimba kuna. Mais en tout cas, ke mpona koyebisa Kokodio, en tout cas bata bonne foi, bokolemba te na ba contact na nga, bolemba te, bolanda ba distraction sont des distractions. Satan est là pour nous distraire, hein, bino ya solo. Mais en épreuve ke banda ce 2006, 11 ans, tozali toujours na bakasango te. Tiaka Congo bakangi kuna, bake na émission asalaki pa ekibunda bomba yake lokuta, bakangi bino sobi i i sobi a a yango wana. Sobi i i a a. Sikoyo seke saisai asiliki mpona ndenge alingaki koma président, baartiste nyonso tu comédien bazwi, batie bakale, batie baprésident bodo bamodero esema mbutu mutu yango wana te. Natika sikoyo makambo natala so mpe baosunga. Bon, en tout cas, le petit est un peu découragé. Wana nga na sona mwana wana. Ngai napeka sai conseil sai omoni lelo vraiment chance omona oza omona na aide yo omona live omoni exemple oyo ozocomprendre ministère ya santé ozocomprendre ozomona mbongo oyo alage oyo bagaka bambongo 20 000 $, ozocomprendre, na faire voyager tata kotanga nkombo te, ozocomprendre. Alors c'était un artiste, omoni, omoni kombo, omoni si azongaki déjà. Ozomona lelo artiste en danger, je traite directement avec les institutions du pays. Ozomona ke ozomona baministre, ozomona baministre ko ozomona neti oyo ministre biso culture des arts, ozocomprendre, Astrid Madia Ntumba, ozocomprendre. Alors nayebisaki sa etala longola complexe wana kosala kosala association, c'est permis na constitution na biso lokola leki ntango mosusu biso mosusu mosusu ya PTC. Mais en tout cas, même ngai ta na banda ya sans danger ti sikoyo nali combattre na bandeko na biso. Mais moi, je vois ma vision, un responsable, ce n'est pas tout le monde qui va t'applaudir. Même ta lelo tokotanga applaudir moka ta lelo batie président de République, oregretter bi ah et le tindaka comme président de République ya charge vraiment que sai alembi te. Mais amona bato wana poto oyo azalaka nango atindaka, mais pour siko malade bato bato maboma babelaka, ça demande beaucoup de moyens, beaucoup d'argent, il faut baliaka mpe. La prière aussi, ouais, c'est ba pasteur. Au départ ntango nameki ba prophète Konde, si elle a compris la famille, mais tokokota ma famille bato te si peut te ya kokodi koza mobulu. Mais en tout cas tolemba te, bato partout bazolanga partout, mama vala transfert bazolanga partout, bozali ke asa en danger asengi mpe mabondeli mpona kokodioko. Papa Chaka Kongo, artiste ya danger asengi mabondeli mpona kokodioko wana. Olobi bien, papa. Artiste ya danger ezalaka mpona kosunga baartiste oyo nde biso toyebi depuis banda wana, depuis kutu ngai na mwa mike na otanga nanu toka artiste ya danger. Sikoyo papa Chaka Kongo, okoti susu makambo ya papa na biso Ndai Mutumbula wana. Sikoyo mpona ye mpe susu artiste kaka, mpo ngai nayebi aza joueur, sikoyo akomi artiste ndenge nini? Moye kaka olukaka bambongo ya batio. Voilà, merci vraiment. Napesi papa Evariste Boshab mbote esika azali. Ntango aza président Assemblée nationale, nasalaka projet moko rendre hommage ya bavieille gloire na baveuve orphelin, apelanga je crois 25 000 $. Tosongi bacongélateur, batélévision, tosaki ba, mais na kati yango mpe y avait un grand joueur mpe son âme Kala Mokende. C'était un grand joueur mingi bayebaka te. To aider bato parce que moni ke émission en tout cas bayebaka baprendre ebele. Art ezala kolia, eza art. Ndenge olambaka wana ozali artiste, ndenge ozoba wana mpe oza artiste. Le art ezali nde bokanisaka te. Art ezali domaine, secteur moko boye neti koma nanu neti de division moko boye, ezocomprendre. Neti moto asala eloko kitoko, babe yango art, ezocomprendre. Neti ngai alati kitoko, ah, c'est de l'art, ezocomprendre. Même bamannequin, c'est de l'art. Même baboxeur, art noble bango, art yango eza na maboko. Babasketteur neti bamutu mudi kembe, art eza maboko, ce sont des artistes. Bajoueur, art yango eza na makolo. Sikoyo bato bacomprendre elo neti babe yango neti bacoiffeur, art na bango eza na kokata suki, ozocomprendre. Le bato faut comprendre, artiste ezaka te que faut, non, artiste musicien asaka musique, artiste peintre asaka peintre, artiste comment dirais-je, nini nani ba art babe yango nini, décoration, hein, eza art. Art eza eloko kitoko, eza soko eloko moko beau, très beau, c'est de l'art. Neti nde okangi suki wana, moto akangi suki wana, c'est un art. Toyebi sikoyo kote ya papa Ndaye wana nde tozocomprendre te. Artiste, c'est un artiste tout fait. Eloko asala, atia neuf bino ya Coupe d'Afrique moko ti lelo eza jamais battu. C'est un grand artiste. Ezomona ke vraiment ke justement ke baoyo balingi basunga papa Ndaye Motumbula, parce que non, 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 ngai napesaka numéro les concernés, ezokopanda ngai neti kaka neti Nzambe atilisaka ngai. Ntango mosusu bato ayebaki te papa Ndai Motumbula aza na clique Ngalema oyo banga zwa ye, babengi na 00243 81 62 32 992. Na bandeli 00243 81 62. 32 992 wana bozwi papa nda mutumbula bosoutenir ye ya bato asali so plaisir, hein? Eza te basali na ndenge ironie, non, il mérite d'être soutenu en tout cas na oyo asali mpo na Congo, oyo asali mpo na Afrique, asali mpo na bana veya, asali mpo na basportif tout. En tout cas, soki mpe mutu mpe alingi naketika ye, abengi ngai pati yako, naketika yo, naketika ye na 00243 81 657 0958, 00243 992 30 43 40. Babi bopesa mbongo mpo na ngai te, nakende tika bino banga biloko yango so te, que vraiment les gens parlent de mal pour moi, mais en tout cas, de toute façon, Dieu est là, Dieu, avec Dieu nous vaincrons. Avec Dieu nous vaincrons. Papa Shaka Congo, lelo oyo ezalaka ntango tozalaka bana mike, tembe na foire, biso tobanda kosepela ntango oke fikini wana na elengi, ntango otala mwa nini, monument na biso, eloko basala biso wana, otala ke non, toyeba te, ah, nani yango asala eloko apo. Ntango tokomokola, papa Luva, papa Lufwa, papa na biso Lufwa, sikoyo papa André Lufwa, lelo boye akomi abandonné. Abandonné, malade, tout ça. Sikoyo boni makambo na ye ezokokende ndeni? Et souvent que les autres diaspora va comprendre la vérité. Tant papa bakufaki, j'ai vu des bêtises na makambo wana. Deux départ na bendaka nzoto, nakotaka makambo ya papa Wemba te. Ngabi bozelaka une année, après une année tokende équipe bomba na nani, na Négropole, okende artiste musicien lobango bayaka na ntango mbongo ezali. Lelo na remercier mama Clémence Show na États-Unis. Ntango ayaki tokotala papa Lufwa, eyaki 90 ans d'âge na ye, totiaki makele, batili papa Lufwa bis na Académie de Beaux-Arts, parce que c'est le premier professeur noir na Académie de Beaux-Arts. Papa ndenge ndumbuta balandaki yango, asombi mwa moyen de transport. Papa ozomprendre, tozosalaka mama. Bon, de toute façon, tobelelaka mpe kaka nanu te. Toutefois, aza mo fier ce que j'ai fait, il y a des résultats vraiment oyo vraiment kizo bato bazosepa nango. Papa Lufa ya abandonné yango, sofa alobaka ke basoso basala wana soso association opportuniste eyaka na moment ya gloire. Mais nous, neti papa Masamo, nini, ntango ye papa Masamo tobenga ngai, ngai na banda artiste ntango oza vivant, ntango abeli, ntango akufi, même na tombe na ye lelo, batombe ebele lelo topesi mwana nga Sanda Mpongo Love mpe azali lelo, batombe ebele esalami, c'est grâce à Sans Danger. Papa Lufa est abandonné, l'État congolais lui doit 1 million 800 000 quelque chose de dollars, hein. So bayebaka mingi te ekeka foire wana te, po bayebaki Monga Liema, Léopard azalaki wana, mais mpo na histoire récent oyo bamonaka ekeko ya Lumumba, oyo bamonaka ekeko ya musée, basalango na Bacoréen, mais gouvernement congolais batindaki papa akende na Corée, akende kocorriger yango. Ah, ozomona monene ya papa nazali. Très grand. Non, très grand, mais curieusement on ne sent pas vraiment implication à l'État congolais, mais avec Maman Astrid Madi Tumba, ouais, comme na leli, en tout cas, papa akende même maintenant, mokili ya ndele balande malade na ye, tant ozonga vraiment ne fils que lelo akomi na 90 3 ans. Wana ekoza mpe âge mpe te, ntango âge ekoma okende, makambo mpe yaka, bamaladi yeke beyebela nzoto. Non, mais oui, âge, on ne refuse pas l'âge, on ne refuse pas l'âge. Mais il mérite. Il faut mériter azolia. Hein, exemple, l'État congolais, moi, papa na sakalos. Itela bayuba. Hein? TV Colonne 2. Sakalos miliki na ezali, moi mai na ezali. Masango abukanga lonzo wana. Evanda wana. Eh, c'est rien. Hein, parce que dans les messages, papa ndenge mbuda acte asalaki ya kosomba mwa moyen de transport, papa ntango otamba mwa transport batambusa moke. Il faut soutenir ba vieille gloire, même Werrason, Koffi Olomide, JB Mpiana, Tshala Mwana, tout bafali, bafere mwana nga Fabrigas, ezopa nyonso tout bakakoma ba vieille gloire. C'est le moment. Curieusement, nous les artistes, tosalisanaka te. Aimons nos vivants. Papa Lufwa en a besoin de soutenir na bino, hein, vraiment que papa Kosama Vembo, papa Kosama Vembo, papa ozali mosusu oyeba kotinda quelque chose mpona papa Lufwa, bosoutenir papa wana. Il mérite vraiment d'être pris en charge par d'abord basi. Biso okende na foi, tokamba na photo na fikini wana, vraiment que Fali papa azongisi biso le DG, biso tembe na foire ezongisi makasi. Voilà, oluka mpe namona mpe Fali mbo, ah, totala tosalaka baartiste congolais mbo. Bon, nakobenga kaka parce que nameka kaka, parce que normalement nous devons nous prendre en charge, nous devons nous prendre en charge, parce que lelo moi exemple moko tokolobaka, soki artiste congolais neti kaka kokodi okoma 10 10 10 5 5 5, moninga aza malamu, mais ah, ekoma neti tiaka Kongo, neti akende aliaka nsima nango, mais nzoka oyebi te. Exemple, soki courant ekatani na balabala na bino, motu moko alekaka. Kongola mama mwa bato bazongisa. Mais ntango koki kozonga, ezonga na ndako nayaka te. Ezalaka fierté. Même chez les autorités, ils me considèrent. Bango na eloko nasalaka. En tout cas, dernièrement, na papa Sama Ngwa, nazali awa, asali concert na Béatrice Chimène. Oyebi Chimène? Chimène aza chantre. Chimène, nazo représente pa ya directeur ya mokonzi ya mboka. Azalaki na concert yango. Même vie moko aye wana, Suzi Kaseka, natanga kombo kaka. Ah voilà, ce monsieur, c'est Chaka Congo, yango dénigre ngai. Ah, mais mokonzi wana ve directeur. Ofâché, bandoloba. Te, c'est le directeur de cabinet chef de l'état. Monsieur Suzi Kaseka, je vous considère beaucoup, monsieur, monsieur, c'est